Peuple congolais, Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave, l'air est grave, peuple congolais. L'air est grave, l'air est grave, l'air a sonné. Bokoto, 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 Bokoto. Partout, ma congolais, vous allez y aller à ce coco. Sokoza na pétrole na osea kuna oza kotala ba bato pakebo na yo ya lora sokoko kota ya lora sokoko ne makambo HM hôtel de monnaie bokoto bokoto l'air est grave peuple congolais ba diaspora tout ya France ba na Paris boye bake samedi le 7 ezali réunion monnaie stratégique pour na kusukisa Félix et Tulo la l'institut Kololo na Bruxelles boyebi kazoya les 16 les 17 les 18 à Rosalawa akoki ko sakana na biso te fait tout humilier to la kisai ke soka sakana ki na bande ko ya Kinshasa awa en Europe ya li place résistance ezali ba combattant bazali ba patriote ba ali Botu ba soufraka na kokunda ba mama ba para ba ndeko na kata Congo chilombo chilolo chikololo tousse omusu komande solo ba chivube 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 tozapela komande solo peuple congolais bokoto bokoto ba ndeko ya France les 16 et les 17 méga marche ya munene oyo batu to ba yambaki batu alamuka Bata ba parti politique tout ba congolais tout za libando o atanga me za congolais bozo ka déjà ba congé marche kuzana 13 ans na porte na mi tina ministère affaires étrangères à Belgique do bokoto na métro porte na mi na matongé na 12h biso déjà to kuzalana to kokunda pe Félix et tu lolo na Sergei Kakawana parce que trop c'est trop to passanté trop to moni ba famille mususu ba botama pona ko nyokolo batu ya ngotulubi ya loka sokoko ife to ko sombela Félix et tu lolo Sergei to ko kundaye na ba cimetière to ko kundaye nenge to kundaki papa na spirituellement boko mona makambo ekoleka na Bruxelles a ba diaspora ya Belgique makambo ezali ya boketu wa ya mbote komanda esote ya lora sokoko te oh nani te makambo za biso ba congolais merci mingi na ya lora sokoko na soutien ya bitumba oyo ozali moitié angolais moitié congolais on a droit ya ko défendre mabeli na on a droit ya ko soutenir bitumba oyo merci mingi ya lora sokoko bande ko bozana na Londres Grande Bretagne Bino pe bo bandaka résistance ya boycotter musique bo beta chez kutundu na kata Londres bo futa ba tiké bo tika makamba ko ya zololo l'air est grave l'air a sonné moment obiso tout ba congolais bo balingi unité ba ya côté ini ezanet makambo ya Moïse na loti alobaki na loti o alinga kere na gauche ya ke o alinga kere na droite ya ke Pona momoto sito kani ndoki, ndoki ya Kongo ezali mwana Etienne Tshisekedi, na groupe ya ba tribaliste ne ba ndeko na ye, lelo ba dopte ye na kati ya, ba dopte ba Rwande, toko lingate to vanda kaboye, mboka na biso ezalaka dirije na ba criminel, o to bokoli bango to lesi bango to komisi bango ndenge ba komi wana, ba ya kwa poignarde biso to zwa mboka na biso munene, toti kila ba vantirie ba criminel les assassins mboka na biso ya mwana na beleli bande ko bazana Luxembourg Hollande Italie Espagne Danemark Canada tina les États-Unis na Brésil na Chine na bande ko ndi ku makambo zo le kana na Afrique du Sud ndi débat ko banda wana na mobilisation salemi na Kinshasa bana inikin pona kota nango on est allé premier point ya départ autre personne ya auto beleli tatanzambe pesa biso makasi tatanzambe limisa biso pesa biso deuxième chance papa kimbango elongona ba koko na biso na ba arma tungulu ba lemo lotu ba forbe chebeya ba rosimu ke chimanga kata vetu mor na maluku ba makila kasai ya yumbi ya Ituri ya Beni
ba makilo ezo tanga na Congo bo pesa biso makasi na bitumba oyo toko récupérer mboka na biso dans tous les cas de figure toko récupérer mboka na biso toko kondima humiliation te. Merci na Seigneur Jésus-Christ, RDC le roi du Congo. Merci na papa Kimbangu, merci na cardinal Malula na cardinal Echao, mama Kipavita, mama Noirite Bakanja, na papa Ale Moloto, pasteur Lukusa Dani Botechi, général Ngwala Paduna Bekazwa, mama Dudala na général Mbunja, bandeko na biso bakufi, ba wele loko mokote, mabele na bango ba inosa. Peuple congolais, ceux qui ont la kissimino, la diaspora, n'est pas au kata, la congolais, mais tout, n'a pas à ta, tokende, komela, tokomela, maïte, tokoliate, bongo, zoba, ya moana, mobalo, Félix et Chilolo, atana, diplôme, mokote, certificat, mokote, kanami, lettre, Félix, lettre, Zoé, lettre, ba, lettre, ba, outi, na ba, Rwanda, ba, eko, somba, e, na mbongo, po, asala, kaka, histoire, mais il y a une histoire où Sali Moïse tombe, à Mikaka Kusala sécession, à Koutanaka la maréchal Mobutu. Félix est-il le Kokoufa Mabe? O Kokoufa Mabe, yon a ba famille na yo. Na groupe ya ba bandi na yo ba miyibi, ouye awa, na Belgique bo sombi, soutumbonge tamboli na bande kunabiso a Kasai. Ba bisou ba zuba 500 euros, ba 400 euros, ba 300 euros, corrompi kaka. Pour que nous yambayons, mais tout évident, on quitte un aéroport militaire, bah, belge, bah, l'obi, 150 personnes, mais, yéba, yango, que, tous aux zilayo, les 16, partout, aux Zalatoussa, les long sitting, mais les 17, ils allaient des gars, ils sont, depuis histoire à Belgique, et bana, bah, zona, nous m'a commandé, qu'on était, bah, qu'on soit, sous Kanamoto, pour tout le monde, à Moutoumoko, oui. N'habitez n'importe quel politicien ou bakena kundima bakorason city bandima barubeiroa bandima ba Moïse Mwarungabu bazala bango ba Rwanda ba utana Elitre ahe ba botoli Rwanda ba botoli ba utu mboka pe ba yeti bokomi kusala na bango ba bokomi kusala na bango ba kordo biso ba Congolais libanda ba Vital Kamerwa za maladi ya mabe bafana kana table bali ya kambongo wa Congo depuis 1997 jusqu'à aujourd'hui. Mais c'est une grande humiliation, c'est une grande humiliation ba Congolais. Nous sommes milliers na ébité ndeni na koloba, nous sommes milliers na en tout cas bande ko tout au bozana Belgique na France boye ba ke réunion stratégique ezali na métro Madou face à commune à Saint-Joseph Bokomo na kapo tuno école auberge moko ezawana na 13h mototo ayawana to ko partager ba idée eza droit na biso ya ko défendre moko na biso droit na biso ya ko bunda mutu moko abanga te bo banga eloko te et puis je crois les 17 wana ezali tozo kababa CD ya bokoto l'air est grave. Il y a Laura Sokoko à Salindo, à Kotisinga Studio, à Futimbongo Yézim, tous au Kabayango gratuit. Tout changer dans nos peuples congolais, tout changer dans. C'est le moment de repentance, c'est le moment de changer le peuple congolais. Si tous les amis, l'air est grave, plus que grave, l'air est catastrophe, mais bah, tout le monde continue dans la théâtre, vous avez peuple à Nengen. Bino bokasi nzamba utiliser banane nzamba utiliser kabiso baoyo to akoyebisa bino vérité ya ngwana. Merci mingi na yalo ka sokoko makambo ezali bunde konanga ba kongole bazo kufa na Afrique du Sud moto nyosa landi vidéo wana tango tunazo yebisa bino ke Félix est inolo, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien. Yo, na ye kuna bozo kote la bateau, bazana sima, ya mama kila ya peuple congolais. Nege tuza na deka, kaya ténèbre, na kaya lumière. Biso tuza ko défendre ma belle. Oh, tu azana sima, ya ba occupant. Oh, ya za ko lia ma kila ya peuple congolais. Oh, ba le ma kila arma tougou, ba forbe et tchebe, ba massacre ya Abuja du Congo, na ma kobolo na tchingi tching, ba guerre Kisangani, des armées étrangères se fouta, kaga ma bouma bande konabiso, na mo seven. Oh, te.
Non, non, Félix, tu ne te pardonnes pas. Oza est le côté, oza est le côté. Yona bande kuno tuona, bukomi si makamba bitumba ku, bitumba eza abalubate, bitumba eza abalubate, bo bando leka ku finga bato, ndeko na bina teki Congo, il dirige rien, il contrôle rien, siko bo ngubo la tsa toko bunda na bino ti toko récupérer Congo, parlement ya Kanambi, sénat ya Kanambi, premier ministre ya Kanambi, ba gouverneur ya Kanambi, Baboukoumé, c'est tout, il y a 24 communes, il y a Kanami. Impérium armé, na maboko à Kanami. Bongo to zombo kanabiso, moutouande ngona bomi ba millions de millions de millions de Congolais, ou batou ba koufi na Congo, yonde kouya Félix et Tchilolo, tribaliste, yo kalisim na Félix Tchilolo, soka gagna ki pina la nenga bie. Mais, la soutan basala ki koutou, atan ida koutia candidature te na soutena kaye. Na embela tiseke di banzengu. Bongo, soka zogi na nenga abie, tomoni ya ganye, ba Rwande bakimi. Me biso tuto linga tozo wa Kongoto. Me yopi na ndekuna ya village, na, ozo mwono ki ndekuno azana pouvoir mokote. Pouvoir nezaka tapirouche. Na muhibi azako hiba, ate kima bela zo piye ba richesse a Kongo. Loko akuta ki kanaba piye, yena kamera kumi miliardaire do biso, tobota maka na Kongo kato akoti kabino se fait biso toya koti ni kabino na kamia munene pele bino boche marchandise boko teka na kikuti na kasai na chikapa Kongo ezali ya Bangala te yo leader ya Bangala o leader ya Bandundu o leader ya ba Kongo o leader ya Sud Kivu Nord Kivu kite toza kubunda justice na Kongo ba vota ki president Eli Martin Fayulu. Jean-Pierre Mbemba Ganyaki, tu soutiens Jean-Pierre Mbemba qui, tu zoamboka. Tu sais que dit, biso le ba caché judiciaire Mbemba, tu betama, tu kota ba prison, pour nous kouluka, tu sais que dit, a zo pouvoir, au kazala ki na kop na e, a sala kop na e, na ba Rwande, ya mwana peuple congolais, lokola Félix et Tchilo, na mama ne Marthe, ba laksik, ba kasi ba sa ba pomba, mais Félix, Mbingano za Goliath, osez le côté, osez le côté, Félix et Tchilolo, osez le côté. Il y a un peuple congolais, Nazana commandé, sur Menev Sabino, Bande Konabiso, Bakoufina, Fin de Sid, Botala, pays tout, Ba Nigeria, Ba Zambie, Ba Mozambique, Ba Mboka, Nyonso, Ba communauté, Ba président, Koutou, na Nigeria. Non, qui vous information pas commandé, so, abina Nigeria, koutou, président Nigeria, bengane ambassadeur Afrique d'ici, da zone ici. Do, biso, ba Congolo, ba so, koufa, ata sardine, koutou, so, fungoli sardine, ane. O, fungola, mon a respect, po, missionné, panjanate, po, tchana, sani, po, liye, bien. Do, Congola, zo, koufa, l'oukola, nyama, pe, ba, tu, ba, fanda, ka, silence, pe, to, l'ouba, ke, to, za, na, pays, oui, pays, za, abiso. Mabele za abiso, mais batou bazo dirige ba za abiso te. L'État n'existe pas. L'État n'existe pas. Yangon arubi, bandeko ya inikin, isa, iese, na yo kiki lobi boko bima, bo bima batou tout bozola nangana Facebook na kisasa, trop c'est trop, trop bandeko ya kisasa, soki bo bimi lobi te, bo sali o boko kiko salate, bo e baki mbo kawana e keyi. Babomi bande kuna bunya babomi bato na yumbi pregrave kole quand même ya fruit du site 890 personnes bande kula kisasa bozome na masanga bozoke ne pas ba prière bo fuka ma alléluia mais bitumbone komi na ndako na binoti bitumbe komi na ndako na binoti ba papa na binoti ba sala na ba onatra na ba esine na ba sucet ba wapi salaire ba 3 ans impayé ba futa ka bato te Bachaka moi budget na bango 5 milliards sur 4 milliards pour balia ka bango yo mona gouvernement ngo bozolo bana Congo botabola monde momba 66 ministres me bango tu batona bato bazawa na batampiaka botamitu na bango bataba chek luka yemo ko Félix et Tchilolo abane ko dégrener ba chek ya na garde du midi ate bata chek bata maf Mboka nini kutambola ndenge mwana le peuple de Dieu. Mboka nini bo expliquer nga ba Congolais est-ce que tout ça na bato?
ata bakanga biso banda moindo ata tuza bazo bazo bayango ata tozo comprendre te ata tozo mato ezo yokate ata miso ezo komona te ata zo lezo kaso tuza peuple ya ndenge nini. Quelle sorte ya peuple na lubana monoko nini po peuple eyoka yango na peuple congolais. L'air est grave, l'air est grave. Il faut tout le grand message na katamboko. Vraiment, te, ce qui est là, chilolo, zo bande kona mbo karabino, merci. Oui, ba katange, pe ba soutenara Moïse Tshombe. Mais ta ki Congo, ezali mboka ya tata Nzambe. Ezali mboka oyo kimbanga ya kakita ki wana na molimo. So ki kimbanga zalara prophète te, Félix, vanda na libela. So ki arma tungulu, akufa liwa ye moko ya malaria. Vanda wana. Soki Mamadou Ndala akufa liwa po basala ki opération appendicite chilo lo vanda. Soki Ale Moloto akufa liwa ya poison te ya normal Félix vanda. Soki Rossi Mukende basala ki opération yerni irate akufi asale hemorragie vanda. Mais soki akufa ki na masasi Thérèse Kapangala na masasi bata yumbi 428 morts na maluku. Félix ti payera cher chilo lo. Ti payera cher. Oko paye cher. Yango na lobi. Boye ba makambezo le kan Afrique du Sud. Bande ko Kongole tu. Obozana. Yaba diaspora na Afrique du Sud. Biso. Peuple mokondi. Yalora sokoko. Komanda iso. Ba Edi Bolombo. Christian Bola. Ba Shomongo. Ba Ipo Waiza. Ba Papa Ton. Ba Kokwa Luoz. Toza ensemble. Nabino. Boza la kaka prida. Boza la kaka prida. Prida. Qui va comme au côté la binote la katanda boumé et l'on a ses pelles nazu bapel ya ba génération tout na kata kinshasa bazar à côté le ma nzambe na lingo soufflé n'ego souffra le 4 janvier 1951 ce qui est en amiki ba kinoa bobi malobi 1 million 2 millions 3 millions nzambe soufflé soufflé pour Tolembi, l'air est grave, plus que grave. Ya on a zana commanda iso, ya l'aura sokoko, na to kanga commanda iso, ba kote nekuna, se combien de kilomètres, na yene a par la force, po, a ebi kawa, téléviseur, bon koto, commanda iso yo. Eh, bonjour, ya l'aura sokoko. Na pesi ba tutu bazo landa biso mbote e ya particulier ya Laura Sokoko parce que toza peza na donateur directeur financier ya Laura Sokoko na kati ya peuple mokonzi. Donc bande kona biso boye ba ke tokuta na biso tout leni samedi oyo. Samedi wana ezali pona kokuta na tobengi pe bino ba infiltré ba to boya kozwa ba information pe lo mo bombe ezawa na te. Boya ebele po tokosolo la pona ko se préparer pona arriver à Chilombo. Peuple congolais, il faut tout longolano ko banga, tout zwa makambo tout ça là au sérieux parce que Chilombo makambo sali boye bake e ko toucha ka pena bana na biso. Yo soki ko négliger ango fani na ndako lo bibo ke tchwa ko kende e swa ko kende, ye bake en tout cas ndeko nanga eza erreur grave. Yaka présence na eza très important. Samedi to kokutana na place na botanique eza na auberge moko eza wana. Je pense que na baoba okota na biso na contact mbangu mbangu to ko pesa moi. To kopesa nini adresse po ebele ba olinga ba ya ba adresse awa tozana ngona mutu te me to kopesa na ba oyo ba olinga ba benga biso to pesa bango po tozana ngona telephone to lobi boy to kutana wana biso tout to kutana samedi eza affaire makambo mboka mboka eza lupango a papa mutu te mboka eza lupango a famille moko boyete mboka ezali makambo ya mutu nyonso. Yango tozo senga boya ebele bande kona biso toya na to solola avant na ba mutu ana okoma wale 16 comme hasard aza mutu moko oyo ayibike aza impopulaire tala lelo ninga ko komi ko corrompre même bepe bino bato a Belgique na ebite ba congolais na France na Belgique tozo comprendre bino te eza nzala ezo sala bino ou bien eza nini to comprendre bino te likolo ya ba 50 euros. Bozo ndi maboko kende okoma kaka ba figurant. Bo bete la mutu maboko mutu auti koteka mboka na bino. Me soki bomoni ke boza bezwa mbongo. Bozonga awaza koya alobaki asali ouverti na diaspora. Bozonga naye bo kende naye apesa bino misala. Aza koya kozwa bino bo kende naye. Ba oyo asenga kina kasai. Bazonga. Lelo ba mwana libanda.
Chiloba sengi bandeko na ya Kasai bazonga na Kasai alobi achimboka Kasai komi calme bota la koma bana mike ba bebe ba komi libanda bazola la libanda est-ce que Chilombo o preparaki pona bato senga ki Angola zongisa ba refugee wana bazonga 8000 o prepare bango o prepare place ko tia bango bandeko na biso eza ba erreur grave ya koyamba mutuloko la Chilombo na kati ya Belgique ya ko bete la maboko eza ba erreur grave. Bozwa quand même conscience. Ce qui yo ozui le lo chance ya kolia, ozui chance bana no ba ke classe. To uti komona sali ba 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 avantir ya ko ya ya classe moko gratuite. Ake so ki atongi so ki école na kanchachi. Me Chilombo. Na kam moko ba benga ka wa manakindu. Otongi kuna? Kam moko ba bengi kam ba benga ka mupaya. Na utanga ba ka o na yebi nanu. Na kindu otongi kuna? Na ka nini ka vangu na Lubumbashi otongi? Naka nini kimbembe otongi boni ba avantir kishasa eza nini e nini eza kongote ha o sali mwa ekolo moko boye mbala moko bino ba kongole ekolo eza gratuite mais ekolo eza gratuite ba professeur boko futa bango na ba maître parce ba maître wana sa fait longtemps ba futa makati est-ce que bo préparer budget ya ko futa ba maître wana bazala bien po bazala corrompite po ba ekolo to yibi ki ba tutu batanga mikolo eza ka corruption na corruption bo tie budget. Budget na bino eza soki ya 4 milliards. Na yoki ke nini budget ya kofuta ka ba fonctionner ba maître école primaire eza soki 2 milliards 500. Est-ce que bozako mona bozomona teke Chilombo azusala ba calcul ya monde na ye ya nini ya balangi wa lobaki wana. Mais peuple congolais faut quand même bozala mayele. O che classe gratuite c'est bien. Est-ce que budget ezali ya kofuta ba maître wana ba déranger ba na classe té ba na faut ba tanga sans que ba corrompre ba maître ba école primaire ba déranger ba parenté po ba parenté ba koma kofuta ba maître ba école primaire akosi bino na iloka ndeng wana bala moko bobeti maboko ake kusoki na kati soki nini kuna funguli mo école ba beti maboko est-ce que Congo eza est-ce que bozomo na grandeur ya Congo aza même na soni té Chilombo okende liko na école moko mais il faut le konglandi ba école. Congo est en crise, kende na mbanda ka bato bazotanga likolo ya mai. Bato bazotanga likolo ya bwato. Mais Congolais boza mayele te, na moni mutu moko komelinga olobi nini pona école balobi gratuite na lobi boye, bo futa ba maître avec école primaire. Bo futa bango salaire. Maître aza capable epe comme azotanga sa bana maninga yepe aza capable mbongo bo futi afuta pe université a mwana naye. Maître za capable ya kufuta bana ya kufuta la bana na classe. Maître za capable ya kufuta ndako. Mais boza malade. Peuple congolais quand même il faut tokoma kamyo na maturité moko boya komona ke mboka na biso eza malade ezo kende mabe. Mboka na biso ezo zinda. Bato oyo ya Bruxelles ba mama mikolo na ba tribaliste oyo. Bofandi kaka boye o mkalenga wetu. O tujene meme Félix a dit président. Aza président ya kamwena sampu. Ya kuna na chilenge. Asa président Congo te. Peuple congolais tozo bengi sabino s'il vous plaît. Bato ya Bruxelles, bana Paris, samedi toza la awa. O bakokoka ko ya samedi te, bozela bokoto ko sala message moko ya ensemble. O eko sala ke to se préparer pona les 16 na les 17 et surtout les 17 de bakoya mbaye na ba place ba ministre awa. Peuple congolais ko zanga te s'il vous plaît. Bozanga te eza affaire ya bokechu te. Eza affaire ya biso ya peuple mokonzité ndeko nangai o sala ka direct o lobaka sala ba émission loba mobiliser bino moko botala makambo zo de kan Afrique ici parfois toko ko condamner ba sud-africain ngala ko parfois na za un peu divisé la partager c'est vrai bazo bo mama ndeko na bango ba nini ba africain mais eloko bango bazo sala bazana raison. Bazana raison bino ba kongiso ba congolais to lingi ko mbundia mboka na biso te ba sud africain ba bundela liberté na bango ata soki ba tulokola ba mubutu ba tia bango poa ba tulokola ba mugabe ba tia bango poa po ba libérer mboka na bango mais bino bo lingi ko bunda te ba congolais boke ko fandi ba tuna mboka na bango to sepelite na iloko wana c'est vrai za mabe ko boma ba ndeko na biso ba africain mais quelque part bo tala ke ba sud africain ba koza pe na raison yo congolais o lingi ko bundela congo te. Ok, vous faites la réparation à Bino. Et pas à Bato. C'est un peu. Tout ça, pour le Boya et Bélé, tout le monde a fait un cannabis. L'obi, Biso, peut qui compte s'en charger dans le Rwandais, le Ougandais, le Libanais, le Chinois. Boya, tout le monde a bolingi thé. Ceux qui sont africains, bomi. Kobomaïza, mais quelque part, il faut tout à la quête. Babunda, pour la libérer, pour la n'est pas comme un bongo.
ata soki ba mindela ngo bazako kanga mais awa ba awa ba bomi mandeko na biso ba kongole boye misanga autorité nini o yazui mo azui pesa na yo d'ailleurs na uti komona mutu mo ya komi je ne sais pas soki vrai ou faux parce que internet la makambo ebele na yo ki ke zimba na ni tanen Mozambique akati ba akati nini a fournisaka courant na nini na na Afrique c'est akati courant mais eza makambo biso fait tout ça là parce que 80% et 40% électricité au bango azo bénéficier eza ya biso il faut ko kata yango. Il faut qu'on kata yango. Parce que ma médecin baza na na Afrique d'ici sont des Congolais. Ba infirmier majorité sont des Congolais. Parce que ba Sud-Africain baza ki dans la terre ko tanga te peut-être ba mikolonde ba komi ko batangi. Mais majorité ba médecins ce sont des Congolais. Mais bota la comment Congo est apporté bango main d'œuvre bota la comment baza ko bomba bandiko. Ngai na koloba naza partager. Quelque part, nous avons condamné, quelque part, nous avons raison, parce que nous avons dit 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 que bénéficier les lobbies sont toujours bénéficiés dans l'île de la Belgique. Mais nous avons dit que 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 Clémenceau est comme patrimoine national. Il y a un Congolais. Ce qui est dans Clémenceau, tout le monde est belé. Comme il y a un cas pour la place, il y a un cas. Ba Congolais, mais ce que je dis, c'est que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, je suis un mais ce qui est bon, même les autres, ils ont des cas en Belgique, ils ont des cas en Nengue Moussou. Ah, racisme, ils ont des cas. Ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des techniques, ils ont des scientifiques, ils ont des cas, ils ont des techniques, ils ont des techniciens. Techniques, ils ont des cas, mais ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des cas, ils ont des techniques. Mais biso ba Congolais moi to bunda to zo bisa bana na biso lelo bana ebele bazana ba diplôme mais okomona ke ko postuler boye moi ba pese musala ezate bazo pesa ba belge basi ba encoda ke soko moni e kote il faut belge d'origine belge bo pesa musala avant bo pesa ba noir te ba marocain bango déjà basi ba kote a kote bana ba système soki belge a bloqué marocain mazana kati ya système a ko débloquer yango mais bino ba dekola biso a Belgique na mikolo o bo soutenir Kamere. Bosa mitema mape bino ba mama oyo Kamere tango akenda kosala campagne kuna ba mema bino bo kende ko accompagner bino soki bozonga na ba me bazemi na ba menopause te po ebele bo koma na ba menopause eza na ngope di sumute eza natire mais bino bosa ko soutenir mutu oyo ayibi mbongo même 15 millions mutu azo lobate Kamere asali ba makambo ebele mais bino ba mama ya Bruxelles ba futa kabino bosa na ba revenir mensuel lokoso ya nini. Muke oza nango os organiser nango est-ce que vous obligé au kende ko bete la Rwanda maboko peuple congolais ce qui est grave le lo na moni image ba Rwanda ba marché na Congo seigneur ba Rwanda ba marché na en pleine Kinshasa baza ko marché pona Rubéroa oyo kanambe même abandé ko bloquer ango po ba comprendre kaza Rwanda abandé ko bloquer ango mais Félix a do a pesi bango ouvertir. Ba Rwanda ba marché tala et belé ba touti ba marché ba soutenir Rubéroa en pleine Kinshasa na ba moto grave mais bolingi to lobaté bolingi to lobaté depuis quand Rwanda ko marché ni ngwana na kati ya Congo est-ce que ba Congolais ba ko marché na suna na Afrique d'ici ndenga ko soutenir Congolais moko na kati ya ni ya politique ya ba Rwanda mino moko bomoni ne peuple congolais bande ko na biso ya Kinshasa. Bino pepo telema, Libanais, Chinois, Indien, Rwandais, Beta. Mais na ibite. Bon Beta pe bango. Babomi kelke bakomi babomi ba Congolais na Afrique du Sud. Mais tala koma ba étranger bazala ka élèze na Congo. Tala koma ba Rwandais un Libanais za capable koma ba yekoli lingala za langue le plus facile a koye kolango eza pe lengi moko bo. Aza capable azo benga pe mon général awa moto ya za ko sakana nanga yaka général pe a déplacé likolo ya Libanais po aya ko beta ndeko na ye botala koma ba réduire peuple congolais. Peuple congolais bino pe bo moni Libanais a manke moto resi bo sangeli bo beti ye tala koma ba bomi bandeko na biso ba kimik bazana Afrique si ba kimaki passe. Ba kende kuna pona esengote, metala, ba perdre ba vina bango, likolo ya politiki ya Congo. Pasi soki ba zaraki beba linge ba kende kuna tea. Me omoni ki ba kou, ba perdre ba vina bango.
yango na lobi bana Kinshasa bola nani bato katanga basali bato katanga accent sana mina furai kuona ke muko banaume muko banaume muko banaume ba remorque tu ya mitukali mitukali ingia ke ya banini ya ba sud africain ingia ka mukasumbale se ko napita muni beba muni pie muni pie na zolo babo ibana lubumbashi ba mibali ba remorque o ikota ka o utaka Zambie Afrique du Sud ka Zimbabwe Zambie ekote bo pie yango parce que to bénéficier na lokota to bénéficier ka na loko mo kote na relation entre biso na Afrique du Sud. Afrique du Sud mutaore azo bénéficier parce que azako protéger gouvernement en place nani a ébité rôle au Mobutu asala po Mandela za la libérer mais bon ta la peuple o azala za libérer quelque part to koko lobake to zo condamner même majorité na bango batanga pété batanga te mais yo congolais otangi majorité balikata ba d'école boyebi ko différencier qui est étranger qui n'a pas d'étranger nga na ébité na 1995 nga za ki na Afrique du Sud na 1995 nakutana na Zulu moko azo tuna ngai keso ki Mandela za président na Congo bayebi ni kati bayebi kanini géographie ya Afrique te bayebi histoire ya Afrique te bayebi histoire ya monde te Sud Afrika zo tuna nga soki Mandela za président na mboka na biso mais bino ba congolais boyebi ki est libanais ki est chinois komi asali prison na ye kacho na ye na kati ya Congo azo kanga congolais ake ko chena kacho a torturé abwa ki bazui mama ba longoli bilamba mais peuple congolais mais bozwa quand même conscience botala des sud africains félicitations boza baza mibali ba suis conscience que za mboka na bango malgré ba komi ko sala ko boma toza ko encourager mboté mais bazui conscience que oh, ba étranger ba koti ebele bazui ma misala na bango toza ko encourager ko boma té. Mais conscience wana ko linga ba lingi mboka na bango mais congolais yo lingi mboka na yote tala koma ba rwandais ba o se sentir à l'aise na Congo na Afrique du Sud congolais bomi ro sud africain mo kote congolais kende kuna sali musala na mo tala koma ba bomi congolais mais tala na rwanda na Congo rwandais azo boma na Congo rwandais azako mvuka ba congolais rwandais komi ko marcher na Congo congolais ba rwandais ba to boma. Hey, il faut tout l'ongla balangage wana xénophobie, ça n'existe pas. Ba sud africain ba sali yango. Congolais bomaki mutu te na Rwanda na Afrique du Sud mais ba bengani ba bomiye. Biso pe il faut au contraire biso il faut tout ça la koleka wana po ba étranger de bazo boma biso to boma ba étranger te. To zo boma étranger mon côté. Mais bon ta la koma chilombo azui même minduki ake ko pesa banini banyamulenge na kote ya Minembwe po basala auto defense contre minini ya Kotumba. Est-ce que vous suivez mon ami Chilomba bimisi minduki ake ko pesa bana beni ba se défendre ou bien bana Butembo vous suivez mon ango mais apesi banyamulenge basala auto defense yango torobi azako ya awa papa mama soko lingaka Congo s'il vous plaît mama mukolwana boya tokopesa bino air parce que marche moko kozala le 17 toko marche mais tozolinga total air tokosola na réunion toyeba air nini bakoyamba ba DJ Rendex total koma tokosala parce que place toi kozala tokosala ba sitting za droit mutu nyoso mutu abanga te tango déjà tokosi kokosala sitting ça veut dire tozana autorisation ya l'état boya ebele bande kona biso Chilombo ate ki Congo na moins cher ko le quand même ndenge kanambe asali biso. Comment ça se fait que babomi ba congolais boye bisangai biso et to reconnaître été mais comme bino ba taliban na ba maliban bozo reconnaître boye bisabiso déclaration ni na sali pour abatoana normalement ce qui est un président responsable. La première des choses, c'est que l'on connaît les autres services de relation à Bango, c'est que 4 mines d'électricité. Parce que 40% n'ont pas de biso. To bloquer ma richesse na biso. Biloko a collé à ma sango qui est de kuna, to bloquer tout. Mais bon, t'as là. Pays mokouisa, ba yé kotia biso, to komi à genou. Ba sud africain, ba, tout ça pour encourager ko bomate, mais, et ba zo mouna ki ba bunda ki bino boye ko bénéficie. Congolais profiter, Congolais a profiter, et ça le connaît en Belgique. Toi qui profiter, toi bundate, toi lingi qui bundate. Tant que tu sais que toi bundate, toi zongambo kalabiso, bolingi te. Mais bosa prêt, y a collier bambongo pona
Ikunde saka yalo raso koko awa ikunde saka donc bato babeta maboko atada les vite yalo raso koko pa zo ya ikunde saka bo se préparer il faut que bete les maboko po ya sala nenga bien yalo raso koko ko ya na nenga bien na oyo boko mona ko sala tango ya boya mbaye po ko sala baba ak bak ba action moko o iza positif. Mutu soka sali bieto, awa to bete la marte fa luma boko. Po a sali loko a bien, a lite, a resiste, a keti suka. Me bilo bozo ko bete la mutu maboko, a teki mboka bozo mona klerma. A teki Congo. Ba ministre, oye, oyo ba nome bango, ya no soki ba nome bango, soki na evite neno kolomba. Ba mwana ba keko prete serma e pa kanambe. Ya za libanda bango prete serma. Mais peuple congolais, quand même, tout le monde a la médiocrité, s'il vous plaît. Tout le monde a la médiocrité, tout le monde quand même capable de réfléchir. Mbo cannabis, ce qui n'est pas bien. Mbo cannabis, ce qui génération, ce qui t'a raté. Ton ticket, il y a une malédiction. Et le bien, docteur, moi, je suis un lobby. Il y a un abus, ce qui est conscient. Mais quoi, il y a tout le monde, génération, il faut que le monde soit tombé, parce que tout ça, il y a tout le Congo. Tous attend la cimetière était ko kundula bisika nyoso ko peke ba koko bazama be ba teka ki Congo. Je pense à ça na raison. Mutuloko la Tshisekedi place ba a mérité place wana. Mutuloko la Tshisekedi a mérité mamaru Mamadou Ndala ba tie wapi. Bo tala pne ba tongé di traître. Mbuza mabe cimetière na ebote ki ndotala. Florbert Chebea. Bo tala ba cimetière ba Rossi Mukendi. Moi, je n'ai pas souffert de l'homme à Sinaï. Mais si tu as un bon combat, tu es très très loin de Tshisekedi. Je suis très très loin parce que tu as un koufa. Je suis très vivant. Tu es moi, je n'ai pas de bêtise, mais beaucoup de peuple congolais. Il faut quand même tout ça à maturité. Mais tout ça à la part, tu es mobilisé. Mais tout ce qui est la mobilisation, tu es bon, mais tu es bo miko sate ki boka isake ba loba kaka pona mona batu bo lobe la musika boya bo zela juru mbinga na bino wana zoba ya Tshisekedi na ko se retrouver na se ambeto ndepo bando loba bo miye biso to boma mutute ki traître na ende ko boma e me boye bateke to fandite to zo bunda Félix pe ayebi ke batwa ba mibale ayebi nga na bokechu bien soki bino bozo kabiso lokola théâtre mutu na bino président na bino ayebi. Avant comme président, yebi bijeka à côté, à côté biso déjà. Lit des amoulai, peuple congolais, toi y a ibélé, bossa va kadiko, bossa la tubo koma, oyo koma jour à la manifestation, papa, ko konté te kete la kokende, soko linga Congo, bino pe ba pasteur, bossa va fantiri, na Congo pasteur azate, nga la lobi pasteur azate. Finalement, bon côté à Bibembe, Moutouazan Anzala na Libumu, Yesu Ambimana Batu. 4000 personnes à Zokinde na Bango Boy. Tiens, comment qui place mon roi? Pierre a ici, maître. Tous autant pour la Batu Bali et Nanote. Yesu a ici, Pesa Bango Bilo Wabolia. Pierre a lobi, ah, n'a pas Pesa Bango Nengeni. A tout ni Bozan Anin. Azoki mapa nambi si boyebi eloko sala kinango mais bino ba pasteur bozo te ba to bana nzala chaque jour na mwa mike bazana ngo bo prier ngo lisusu mais bino boza mauvais même koleka même ba politicien na ba musicien bino ba pasteur boza mabe koleka même ba musicien na ba pasteur parce que boza ko prier même les pauvres peuples. Baza ko boma peuple bozo lo belo kote nzambe na bino na zo mona teke bazo massacrer peuple congolais nzambe na bino zo mona teke chilomba komi wana par tricherie par flatter oyam yalo raso koko pe mandi soko to lo bi pe ba yalo raso koko komande sonde makam peuple congolais. Yalora sokoko, peuple congolais, bokoto. On est là qui mobilisation générale, y'a commandé iso. Peuple congolais, biso toko lemba binote. Yalora sokoko pa ko lemba binote. Tous allez déterminer ou jamais, dans tous les cas de figure,
peuple congolais moto ya kubangisa biso abota mite pe azate ukana kutana mutu moko bimona bina moto na ebiye na metro o wayambo ndeke nino koyo kanana ndeko lo firngabi azalaka ndeko nangate soka azali ndeko na yo pe na eko landela e po mama na zaka kasa e mwana mutu moko na ebi ya munene ba profita na Kongo ba lia ba mbonga Kongo ba ipe na poto ba echuwe na ba klasi na Kongo na poto bozozo wa makamba Kongo teatre teatre nige zalaka ba maboke ya ba ibale mondial po ndeko na moko boye alia kana kanambe ndeko na moko komi ministre aza gouverneur aza muta parlement do bozozo wa ba congolais bino boko mona makambo ekoleka na Kongo peuple congolais l'air est grave. L'air est grave, grave. Peuple congolais, il n'y a aucun pays du monde. Boso mona ba viola ba mama na est ya Congo, monde la sani. Pour se prisabino, après ça, docteur Denis Mukwege, prix Nobel ya pe, a soukiwara. Et ça y a une intervention militaire. Peuple congolais, ba personne ne connaît pas ya moni passe pe mona ka passe do Félix a eko contribué na ba viol ya ba mama docteur Denis Mukwege a reparaka yo so mona ba américain ba belge to mona ba Hillary Clinton mobile na ya personne minduki na Tony be ba personne pa Kagame na Museveni ba envoyer ça y ba pese kaka de docteur Denis Mukwege prix Nobel. Il y a Makambo docteur Denis Mukwege alobaki ya minene babaloli yango babite to courageux au kak peuple kono vous croyez bon moni na Soudan te likolo kaka mapa imati likolo mapa imati bon moni na Tunisie te limono ateka ka makasu ba Soudan ba botoli ya mitika petrole benale ba kangaye na ba million président Soudan ko boto kangye na ndako Soudan 130 7 millions de dollars. Wapi yele lo. Bon mona na Burkina Faso te. Bon mona na Egypte te. Mubarak, homme fort ab américain. Malgré basala ki sambra ya. Kukanga e. Po ba sepili sa peuple. Mazala ki wana. Peuple congolais. Bon mona guerre. Elika na kati Angola. Sa vie mina Edouard Santos. Nenge suka kende lelo na mboka oyo ya loka sokoka za le grand pétrolier ya loka sokoka za le grand pétrolier na lobiango million fois na ko ya loka sokoko ni histoire vraie c'est le grand pétrolier abanda ngo soki na mine combien wana na tal ki documentaire na Angola lelo kokuta autoroute 1500 kilomètres, 900 kilomètres, 600 kilomètres. Angola, le lot poto. Malgré ma 600 kilomètres, mais Bautina, Bitumba, Massas, Savimbi, na Edouard Santos, Bayo, Kanaba solo. Ba montine de Kurabiso, Savimba, Eko, Koufa. Edouard, Atikar, pour le calmer. Azui bata savimbi akoti bango na gouvernement batogi bazo bundana ka bage ba en ezana mité na makabre bile président Lorenzo ko zabité boko tiki place ba kude bozo ata miko anaye azande kuna biso bona mboka a défendre ki démocratie a défendre ki lelo o ya ngolé komi lelo bazui savimbi ba kundi en honneur ba ti miko anaye na respect mboka loko l'Afrique du Sud o babada ko ya l'hôpital na Zaï Kanamba zui barrage ya Inga. O mobuta sakrifia ki. Na mbongo wa Kongo. Na baide na e. Ya malamu. Barrage wana. Plasi mobuta suka ki. Pona nubinu bo ya kite. Bopesi kura na 11 region. Bazui kura lelo. Barrage ya Inga. Ikoma ya basid afrike. Peuple congolais. Barrage ya leta. Zairwa. Kanabi le très bourrique sur la mapeka mtala mbebunaye
kuki zoba moka mona ne pasi na kata babili wanate akitika na parachute grrrr bache omona muzero ra Desire Kabila oke okay, ye wanande kriminel ba preparaka batuchi me ba Rwanda batuchi ba botere biso Congo na kina Rwanda me biso tora combien de land tina lelo pe pasaka na distraction tina lelo batu bazako yina na kaka pour la intérêt de kuna komi ministre mboka nini tabu na ba intérêt personnel mboka nini basi lelo reside zo bakabia ngi komi privé kana bazwa ta pétrole yaka so e koma privé na e sinel pe avant ya batwa marché ki komi bi de koma privé nan esnel yangona baraja ingati esnel baraja inga e koma ya ba sud-africain peuple congolais ata tuza bazoba ata tuzo comprendre te ata tuzo komate koma bozota musamboka na désordre ndenge wana ya mwana ya lora sokokoto le kai poto bisa ba congolais ke les 16 toi na sitting les 17 toi na marche partout Félix a kozala Félix okoyoka ba congolais surtout biso okoyoka biso yango to remercie Nzamba batera ya lora sokoko bato to balane biso bobo sanate boko ta TV pe ali bo sabone bele bo sabone poto luka pinda ke makambo ezala ndenge ezali boko ta TV ezali bo sabone ebele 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 na boko ta TV l'air est grave ta on est sabino l'air grave obomoni l'air est grave te ba kongole bazo kufa par ya bayumbi bato bazo kufa partout. L'air a sonné, l'air a sonné, Ngurbani. Ngonga et Koki a tout mis libéré, tout débarrassé. Naba Rwandais, naba criminel. Et ça, sous le gars Moko, y a pas battu Zali, Saint-Esprit Molimo. Molimo nde, et lobi, non, peuple congolais, bon kota na makamba Congo. Motomoka tika la la simaze, bon koto. Bon koto, bon vivre, bon mi libéré, bon se repentir. Yango noto la na passer moko ya kasaen. Il faut que ma comme passer la zoloba. Alobi moto atelemeli ndekunae Félix et Tchilolo a kokufa. Oh! Mais bo ba danger et binou ba passer wala ya kasaen. To ye binou ndeke boza boza ba ta en. Boza ba tribaliste majorité na binou. Au bout sur la gana balabala, non bout sur la soupe, au coup de zandegé moussous. Bande quoi, Kassai tout, au bout soutenir Félix et Tchilou. Congo et Zali a battu tite, Isaïa Roubé Roate, Isaïa Maman Martina Félix tite, Tokobuna de tout puissant, Bako Korabiso, Balonga ka Léopolde, Tokolonga bino d'ici là. Bonso mette la dégoire, non ma boko. Bolati ba tricona ba koro ba zumbongo ya Congo Oman on yali les bien malaki ne profite jamais banda ko butsomi na kisasa botongi e kokoma ya l'état siège ya limité e kozala siège ya peuple mo konstitualia kingakati e kokoma parc ya sokoko kingakati ya lo sokoko akotiango parc ba touriste ba bando ya wana parc ya sokoko HM, il y a un peuple congolais, samedi, on a 13h, on a invitation, il y a samedi, il y a après, on a, et puis, les 16, on a sitting, les 17 finales, mais Félix et Tchilo, on comprend les congolais, et ça, les congolais, pour manipuler, qui étaient naïfs des pèses. Autre ba congolais ya dimension mosus loka yo beti di kof biso to beti lo libende to ko beti la o libende awa pe bino tu bo vandi onako bo ko sala ka nga rien pour en tout cas be formation to ko toucher bo ketu to ko menacer o menacer ngai to ko luka adresse no o ko ki ma adresse o ko ki ma Bruxelles. On va dans la France où yo menacé pour moi la zone défendre Congo yo beteli kagame ndekuna yo Félix ndekuna mboka
azwi kagame o ya boma batuna kisangano azo ko boma na moment ngi na leo ba militaire rwandais ba kotina est Congo plus de 7000 militaires nde kuna ya azwi minduki na tonov azo ngona kibomango atindi ngo na minemo armé batuchi ba de kwa rubero me na landi mutu mosu jona zobake 600% ba congolais ba outu so batuchi baza 5% ça fait 4 millions. Oh, mais bozonga Rwanda. Bozonga Rwanda, bokam na Rwanda, mboka na mneza Rwanda. Batuchi na bautu bazalaka na Rwanda. Batuchi na bautu bazalaka na Bujumbura. Na Congo toana ma batuchi baate, bautu baate. Nous nous sommes les Bantu, toi ba Bantu, et ma bila ba Bantu. Ya mabile na ya unzambe aboya kabino atia bino milai milai il faudrait pas beta basket na Miami tala kagamyo na melaka makila vampire vampire cannibale amelaka makila bina kagame bina joko njungo mnela zomela makila mais bilia kibino bikoki le Congo sera sauvé, le Congo sera libéré bientôt. Dans tous les cas de figure, bo finga biso, bo imi, bato bazo finga biso wana, à part bati de président ba Rwanda, ba imi lingala balanda biso bazo komo. Po Congo, le président zo bungela Congo, ako félicité biso, ah ouais, mbo komande so félicitation, yalora so koko félicitation. Mais, problème yate, dire to pe si programme na biso, yalora so koko, zamba batelo, nous nous sommes déterminés, toza koloba, tozo kenepe na ba action. Boko zo ba action, na poto na kisasa po bino boya na violon ndegi mutoza na violon muto asibilo mbeli yo memele libaya ubo memele nzita koko po tso tebo mbeli koko be katari buya zu koko na le eh? Ba Rwanda baya na violence po bebi ki peuple congolais to koli na violence te bizo to ba makamba ba poison to ba makamba ba mbazo to ba ki makambo zo mbeli e uti na Rwanda ba sale fort eh ya ko febri peuple congolais na nzala na ba makambebele ti ba memi peuple congolais na mais peuple neza ya binote batuchi Felix lia na ba ndekona ba wewa mais okolia na ba congolais te okolia biso te osuki chinono suki osuki mutu mneno kesteka osuki otokaro suki talo mususu nane kobene rubiro mine tunda na monoko kambinga eh mbinga enchocho irunja bote kole mwano inenge intori marte peche eh loleke bote kole olutakambula eh ti bokasi bokonzo ba kongolais na esclave kadi ngoba kubangisa kabiso eh tu frut bino mo bokoyoka etake nzambazali atini yaluka sokoko bokoka makamu yaona ningi yaluka sokoko zwabi da jet na yoana tangu chilo chilo la matsaka mini moriso tutie na likolo kuna panzana yaluka sokoko matisa jet na yo so otalika la bajimer noke chilo lo anazo matisa azo matisa jet yo po pumuki jet no oko tout est bien né kenenge apanjana na likolo oko kufa mwomso uvana kabu mikolo ata la ba toilette apoto wako oliaki chibelebele na lumba lumba na kakotubo o kamo la bo mitopote tikali na kata toilette trop c'est trop trop c'est trop il y a l'état de limite de patience hein bo meme biso na violence bozo bo mabiso bozo pie koto kuna amida zo soma na banyangwe balabala moko truanda bazo bisa ba million peuple congolais ke daka ko prier bino bo piaka peuple congolais pri ba priaka chizi bino bozo ka manu nzamba pesa ki ba congolais bozo tsomba na ngona bandako ba million bo komi ba riche eh batu moko ba yaki masebe lokola mwano makeku makeru basi rishi na kata Congo ya mwana na pesi mbote epaya yalo asukoko honorable camionnette mbola de Sandaf Mukimba notre prophète achili mbona na Londres yalo asukoko ne makabu ya Claire oboyalo asukoko senge exil
na Libye ou bien na Yémen ou bien na Syrie ou soit passeport y a ba Canadien. Donc les autres soukiawa lobby toujours continuer ça, ça me dit toujours ça la stratégie beaucoup mon abus au bon direct que les cas message copain ça m'a les 17 guerre donc toujours bim ça. Je connais album Zobi Mambala Moko les 17 yona bo kozobanze mo to pense a vino gratuit merci na ya roi sokoko na bactiono sozo sala pona libération ko to luka makambo kala to bundaka ba politiciens to ba pia Congo mais to zo sala ba marche to zo souffrir eh to kaka boketu na so ba le mbongo ba someli boketu ndako buza ba malati buza ba malati. Bouza ba fou ba congolais. Yango bo pa kola ka mafute simba ka bino. Na batango ba luba so moni ebo. Elongo ka mokomo. Oi mokomo. Elongo ka mutu ambambi. Vi na omo bimba kamaradi no karaboy. Oi boy. Eh? Oi boy. Ngungi. Oya mutu. Oya mutu. Oya boy. Eh? Me ouzo le kapo ba fute yo sairo. Depuis que tu as commandé ce que yara tozo zilo la adresse tina le lobo boti ka mensonge ba cible ba monani ba peuple congolais ba congolo ba o ba zolo ba na ba Canada na ba France to lo ba liluba moko to biki sa mabele na biso boti ka makabo ba lo bat ba sala ki to na ta distraction te ya mwana lobi na 20h, à table à 18h, si tu côté n'a commandé, soit avant la moi, tu tindiki na moi. Tu l'embatte? Après, na pokwa na na tindiki. Ya mwana de tozo kende, tina victoire. Zambi batte la biso na bitumba oyo, batte la commandé so, batte la, yalora sokoko ne makambo, bourmonako, yalora sokoko. C'est un grand pétrolier. Pétrolier pida ya solo yalora sokoko. Beaucoup tali nangot do bino bokase kake eh to bando tambola kande ngona poko sera biso makam balembonge pa ba politicien balembonge pa politicien mituna bino ka mbongo biso to bundira mabele me mituna bino nzambe pala la kate ya lora sokoko officiellement financé à peuple moko boko mona siko eh makambe sili boko zwanga balabala boko zwanga na esoti. Abu au revoir na babalabala ou kalamingi te bokomona eloko moto. Merci ya Laura Sokoko, merci mingi. Lala malamu nzambe ya batela ou bande ko tubola nibiso. Bola la malamu bo s'abonner trop na Bokoto TV, bo s'abonner po ya ngonde makambo. Omonika mwa ba poazo ba kongolo ko ba temil ko ba nani, bato ba komagi ba fier ba kasi YouTube, Google ya yi. Yo sa Google yo. Bon, ça fait, depuis que tous les cas réparent à Binona, hein, bon, ça, les rabbis sont fiers. Ok, Google, on vous a corté, bon, ben, les rabbis sont pas au koufa, mais ils sont tout petits, ça, les amours. Merci, Mingi, à Laura Sokoko, merci, merci, n'a plus idée.